Boza ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino po na kolanda magazine na bino o bo préféra pe bolingaka mingi quel boule magazine yango ebandi. Désormais, suivez tous les jours sur ces directs télévision votre magazine d'actualité générale quel boule mag à partir de 22h juste. Rediffusion 6h30, 8h30, 13h juste et 18h45. Votre bouquet Canal Plus Easy Molotov TV Free sur Canal Kaita 49. Rencontre politico-diplomatique entre président Fachi na homologue naye ya Chine basoli makambo ebele entre autres makambo ya contrat chinois ezanga kite Selio Muyoki. Une rencontre politico-diplomatique entre deux chefs d'État Bondi Melangaï, la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na Xi Jinping, Libongo président ya Chine. Awa nakati ya masolo na bango, mingi mingi zalaki surtout kosolola, ko renforcer relations bilatérales entre deux États, partenariat stratégique, pe coopération gagnant-gagnant globale, surtout na domaine ya éducation, recherche scientifique, santé, infrastructure, pe surtout likambo etali exploitation minière au Yoboyobi, en Wolobi Saki Ming ba Congolais, surtout les Kametali contrat chinois. Besper Ming ba Tali Saki déjà qui en a rencontré na Bango Oyo, l'isolo ya révision ya contrat chinois ko zanga te po, yangwana ba benga ki yango loko la contrat du siècle, donc dans Katia Masolo na Bango, surtout les Kametali exploitation ya mine bondi milangai, mokonzambo ka fati beton par rataki yangote. Après Masolo na Bango Oyo, Mokonzambo ka kitaki awa nengbo zali komona a s'incliner. Place Mokonzambo ka s'incliner zali place bongo bakunda ba héros nationaux chinois na bango. Donc kesolo ko la Patrice Emery Lumumba na musée Laurent Désiré Kabila de mais ya bango ba 500 bango nyoso sika moro ya biso a mususu na limete mususu na Gombe. Mais sengeli ko yebake avant awa Mokonzambo ka d'abord azalaki na séance de travail na bureau ya assemblée populaire ya Chine oyo babenga ka bongo parlement aswaki tebele ya kosolola surtout ko plaide po boyebi Chine azali bongo moko ya ba membre permanent ya Conseil de sécurité des Nations Unies. Donc, Marambotali sécurité en Mboka, il faut que manager en Mbamalamo Senga diplomatie à l'accompagner dans la stratégie à Malonga. Et tant que Chine a partenaire de la République démocratique du Congo, Amerana nous kota la Kawana, surtout pendant les Kambotali, agression de la République démocratique du Congo, surtout ya Rwanda. Kobi Manabango, Yama Solo, Anamo Konza Mboka, Fachi Beton, Bazali, Komona, Yewana Zali, Kokita, Inde, Inde, Natapi Rouge, Kitoko, Yewapi. Bafongole le porte Tchouan, à côté de la limousine présidentielle, à côté de la Kangi porte Kou. Mokondi wana kei, wa, longwanjela facha kende. Boyende zalaka. He keyo! Mama Irene Kalonji, oya outi tout droit na États-Unis akiti awa inikma po na bana kisenso, po na kosola na bangwa, soli na bangwa makambwe bele bele, bolanda na reportage oyo. Tala! Moto azalaka na souci ya kosunga mboka ya kosilisa pauvreté pe kotombola surtout bana nyonso ya kisenso azali se ye moko e bazali mibale te yeyo mama Irene Kalonji wazali bongo présidente ya fondation Irene Kalonji mama lobi atiki na mboka bapa ya États-Unis d'Amérique awa kokitana bondi melanga bayambie lokola nzambe po mama Irene azali seul espoir bon changement ya bana nyonso ya mwamba surtout pour la population ya kisenso ba yambi mama na ambiance nyonso fanfare bon collège sake mama omoni mwamba mobimba oyo yo na yo ozalu seul espoir biso bana mwamba mama kitakate akitie ba yambie pa ya dirkab ya pecho panda oyo ezali bongo président national ya parti agapé tangu bakoti na kacha sale mama Irana lobi ndenge toyeboye toye pona kosilisa pasi pona kotombola kisenso botu nanga nini fondation Irene Kalonji balobi e bakotya microfinance pona kofasilite likambo etali crédit bokanisi esili tete pe kosunga koencadre bafumere koede surtout baorfelin na makambo ya ndenge na ndenge pona koede baveuve koede bafamsel koede baorfelin
Je ne pouvais pas continuer à faire ça de loi. Il y a mon Akita qui a mon corps en personne. On appelle pour mon abango au solo la bango. Je ne suis pas là juste pour la couette et pour au solo la bango, mais je suis là pour les aider à évoluer jusqu'à la fin. On a mon résultat, comment tout en train d'évoluer. Maman Irène Kalonji, Oya Lobie, Nabana Nyosu Kinseso, Nabana Nyosu Moamba, Babonga Maka déjà pour l'élection 2023. Bazaka kana candidati moko e ye mama Irène Kalonji surtout parti politique na bango agapé parti cher ya honorable Pacho Panda Balobi mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Balobi lala na opongi ya babebe bango bakobunda pona surtout union sacrée batondi sama majorité na niveau nyoso bumela mama nzamba pambola yo hike yo. Population ya quartier Bel Air na commune ya Ntsele ba vivrande nini condition de vie na bango bolanda. Soki o komi na quartier Bel Air na commune ya Ntsele wo ko remarque ndenge moko na bisoke awa li solo ya bandaku ezala ka bongo système ya mélange vedi bandaku ya brique na bandaku ya 555 oba kinwa benaka ndako atol kasi population ya quartier oyo bazala ba difficulté bibale oyo ezali ko lelisa pe ezali ko sala bango pasa na ko sala na te awa li solo ya kura ko beta te. Soki otamo na chaque mapang oromona mutu na mutu azana pano na ye ati yango libanda ezwa moyi de façon que ekota charge po na pokwa ba apelisa minda ba yo kandule pe basala makamu ya ndenge na ndenge kasi po na maya régie des eaux kuna kututika na yo po awa système ezalaka ba forage yango de ezalaka na sikia ko sakanate mais fo ko za na mongo po ezalaka moyen quelque chose bota la neti mono yo awuti ko somba mai lokola moye ame mabido 25 litres ate akati bido musu a chango azo bende ngoka kande bozali komona musu so bende ngemoko oye wana pe kaka bongo ko kamwa e bongo likambo ba erosion e lobinga yo yo population ya kotoyo ba mona kande makamu na bango population ya quartier Bel Air ba tudi na bakonza mboka soki basala bango nini po bamona pasi ya boye yango bazali kolase cri d'alarme na bango pardon atana mo nzambe botala nanuka na bango kasi po na ba député balobi ba yebi ke bozo la campagne électorale po boya mais tant boya ba revote li susu ba yuma na bino kakati awa bobangisi bango ya normalité ya nini ke yo oui. Epe dialungana na village Vululu ezana etanini Eriko Makanzu. Ekolo bozali komona babengaka yango epe dialungana ezwami na village Vululu na province ya Congo Central. Kaka ndengo yoki kombo dialungana oko comprendre ke eza école kimbangisme ba beneficia na gratuité de l'enseignement. Na tongo bana bauti bandako ba ye école kaka ndengo bozali komona er ya kokote koki mesia sifle ba ngonyo so ba kote le mana mulongo po ba kota en ordre. Kasi na kati ya mulongo to retrouver bana oyo ba ngona manque ya carte le tope sac pona kote la bakaye ba tie bakaye na bango na babasin neti oyo azui basin muke basokole la maboko na ndaku a memeli yango bakaye yango ye nango na classe ko kamwa mosusu na mopanti azui cantine ya vie claire alobeza la raboete a tie bakaye na ye na kati yango nde kotangela ko kamwa bakotaka na salle de classe te bakoti awa na kati ya salle oyo ata ba moko to monite bana bavandaka na babambu kaka ndenge bozali komona me oyo kanangi degre bakokwela ozana idete madame liboso atindi eleve oyo a efase tableau mwana batu pale ki na courage nyoso nzoka baza ata na fotoar te azwi papier ya mukia banzi ko efase me ba ekri ezana tableau zolongwa te kokamwa tolongwe wana tokoti na salle mususu awa bana bazokoma me tale komeli na bango ba écritoire ezate ba se servaka mingi na ba genou na bango
pona koeba kokoma. Neti oyo, atie kaye na zenu, atenga misi likolo bien. Très concentré zo koma, mekritir na ena kaye. Manzara manko yeko sa. Kasi selon m'information tozwi, école oyo, eza école yakala. Eza la kabongona ba batima ya mir. Me vu ke wumeli, ba mir nyon swe lemba, nde esila na kokoya. Kaka fondation de tikala nenge bozo mona boye. Mwaye ba na batanga kalibande zate, nde ba tongela bango ba batima oyo, e tonga mabongo na banzete, balandisa mandala la likolo, yangonde serva kabana, po na kwaya kotanga. Kasi awa, salaire, pelisa limet, degre moto kobima awa, ozana idete, yora communication. Singa na leta, ata la kaba ekole ya centre te, ba mekasi kwa ameliore, ba école où ils appellent dans le village ba ta maître Tony moi ba ministre EPST yebake ba école ezakakate oyo kenaka ko visiter na Gombe mais tala pe na ba province mingi epe de lungana na mvululu ba condition bana bazotangela ezo sunga penza te ekei koko mvandu lelo na République démocratique du Congo ezage muki avec 500 francs ya pamba beta winner loto ozo ba million. Winner.bet présente Winner Loto. Fini wana bosso beta. Winner. Bonsoir à tous et bienvenue sur ce plateau Winner Loto RDC de ce vendredi 26 mai 2023. Et vous êtes nombreux à jouer les Win 4 et Win 4 et double. Voici les numéros gagnants. Les 35, les 28, les 7, mais aussi les 20. D'un tirage à un autre, nous disposons ce soir le 272e tirage Winner Loto RDC avec à la clé un merveilleux jackpot de 123 957 000 francs congolais. Mais vous jouez aussi pour un super jackpot d'un milliard de francs congolais. Vous devez choisir 5 bons numéros sur vos tickets et vous ajoutez à cela le numéro de la Super Bowl pour espérer gagner tout cet argent. Et bien si vous l'avez fait, bonne chance aussi pour la suite. Mesdames et messieurs, ceci c'est un tirage qui se déroule sous les vigilants d'un huissier de justice. Des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. Nous accueillons tout de suite le tout premier numéro de la soirée, les 44. Et pour notre deuxième numéro, nous accueillons les 26. On avance, mesdames et messieurs, pour notre troisième numéro. Regardez, les 28 ans. Fait également son entrée. Le quatrième numéro ne tardera pas non plus. Il va finir par sortir, les 11. Il est déjà là. Avançons. Le 8, le 5e numéro. Et enfin, nous allons complètement boucler ce tirage avec le numéro 25 comme notre numéro de la Super Bowl. Mesdames et messieurs, je récapitule si vos tickets fallait nécessairement trouver. Le 28, le 11, le 8, mais aussi le 25 qui est donc notre numéro de la Super Bowl. Vous l'avez trouvé depuis la maison? Si oui, moi je vous dis félicitations. Sinon avec plaisir, je vous retrouve très prochainement. Et si tout prenez soin de vous. Au revoir. Population ya bibwa na commune ya Ntsele bazana difficulté makasi pona likambo etali mayi basayela ramayi oyo bango mo ba créer. Population ya bibwa na commune ya Ntsele bazali kolela makasi po bazana difficulté makasi pona likambo etali mayi mayi oyo bozomona yango nde ba melaka pe basayela ramisala nyonso. Eza initiative na bango moko basala po na kaka kozwa mai oyo po kotoyo ba yebi na bango ata mai ya régie des eaux té mai oyo eza initiative na bango moko basala na quartier ba timola libulu ya mulai nde bazwa mai ba matisa yango boye pe ba bongisi ba bimisi tio boye po na kaka esunga bango ba melaka basayela misala. Neti awa bandeko o baye kotoka mai ba longwe musika kuna likolo baye kotoka mai awa msusu pe amemi bilamba nae po na kosukula mai o to simba gate zande mai to timula ibima na sia mabele yango ya to zotoka ngopo nzamba pesa ba papa na biso mayele po baluka mai o yango to zosalela to zala problema mai yango ya na papa na biso baye awa po batimola mai o po esunga kabiso to bana kotoka ya komela pe bilama na biso tozo sokola ka awa na mai o rezi dezo achane ba pompe ka kuna likolo e pa na biso kotoyo ezate do koto ba yeba ande ti biso toza na mboka moko boye me biso tozaka na Kinshasa ba kondi ya rezi dezo
population ya bibwa koto ba tunien est-ce que bozala akaka po koto yo ba yebi na bangwata ma ya régie des eaux té ba mona na mté ba na kuba obotama ba yebi té soki ma ya régie des eaux ezala na gunini bo eza kitoko té koto pe ba aka na Kinshasa té ba na village té hey, en tout cas iki amsagro balancé 20e masango. Kinshasa, tunanga nini? Yasika yeye, yasika koti na wenze. Po AMS Agro SRL, oyo kumba makepa ya madame Amida Chature Kamere. Balance vente ya masango 100% bio. Oyo salami awa na mboka na biso. Après récolte ya 500 hectares ya masango, oyo elona makina monga tanantele. Eleki na séchage. Si awa nenge bomoni bazoni kayango kitoko, nyon sezo salama na banor mendenge sengeli. Po ekip ya AMS Agro, bazo veye surtout na likambo tali hygiène. Lelo ba kongole baza ya kosepela, po kudia kusabalala non-stop. Et surtout ke, sa ki ya 25 kilos, ezote kama na prix très abordable. Po na ko permettre moto nyonso, ata ote kakamikate, omayi, tope papier mouchoir, ozala na possibilité ya kosomba yango. Tala na nzungu nenge ngezolamba makitoko masango eza pembe kitoko pona kolambela fufu tope pona bandeko oyo balingaka komela potopoto ya masango otuninga adresse soki okosoma masango ya AMS Agro wapi leka na basite bukanga lonzo lokola na rompo ipene na route de Matadi juste en face ya station MG Oil kota somba masango na yo na masina na boulevard Lumumba juste na CSO de Mouton oza mobimba ndenge moko na wenzi ya matete pembeni ya couloir Ngwanzu référence paroisse Saint-Alphonse kota somba masango na yo na prix très abordable boye bake masango ya AMS Agro SRL ezali testé pe approuvé na baye batali bokolongono ya nzoto na AMS Agro SRL le plaisir de consommer congolais nzala abu pia ekei ONG Congotisme ba memaki bana na bango na supermarché Gauthier Mbongo ba détail. Après avoir organisé sortie, il y a un congotisme à Mwamba, plus précisément la commune Limete, et Sengeli Koyoba que cette fois-ci, et Zalaki Bongotu, il y a un congotisme district ya Tchangu, plus précisément la commune Kimbantseke. Stritu Oyo, et Soki Pakabongo, Nabana Nyoso, ou Abel Akotisme Oyo, et Kumba Makabongo, et pas un moment moté à Malamu. Ya moté ma boboto, madame Elodie Bokambulu, bondi melangayi ki bache wangona mituka, yenda yenda, tina sibe marché, wo. E si ka wapi mwana nyoso, apona ki biloko alingi, biloko waza lagi na yongo posa, awa, bozali ko mwana neba zali akompanye, ne ekipi ya Congotisme, woye mwame Elodie Bokambulu akumbe laka. Après avoir ko pona biloko nyoso balingaki, bana, bazongi na centre, pona kolia, pe komela, biloko nyoso, o bazongi na super marché, yo communication. Lelo ya laki journée ya bana Tchangu. Po, semaine passée, kwenye na bana Limete na super marché. Po, lelo pe to memi bana ya Tchangu na super marché. Po, na kolongwe sa, bana na kati ya soni. Yo paro, po mara mwana na simandako. Po, yo kaki soni. Dala arto dosa le lipona bino e pesa bino mayele mona lino na so ke so ko musiye nde a ko visiter libanda e pi a ko de su mayele ya koleka o le oche na simanda ko bomba e no ko motisme la avec ko na bana so ki na moi ça dit bien avoir na ko motisme ko mona bino ko pe na bana ma visitation ko sala. Tala, nako sabino te, motema ya boye, epesa mela batu nyo sote. Mama Elodie Bokambulu, kende tuzuli boso, po, grâce na yo, bana nyo swabela kotisme, bazwa lisuzu valer na kati ya société, pe, bazali ko vivre, loko la bana nyo so. Makambu ya boye, tomona kayango kaka, na mikili ya poto, kende tuzuli boso. Iye normal. Eh, keyo, oui. Koka mwa papa kenda kipo na kopepa wese kuna na karte ki ngabwa na komini ya Limete akwe ya kufi sur place. Eh,
Nasali pasi na ndenge ya kosakana te papa bozali komona bazali kosopela ye mayiboye kombo na ye ngaka ediaka akufi s'il vous plaît awa tozali na commune limete na quartier Kingabwa pli précisément na avenue Mbakadi ndenge bamoni alali boye babengaki ye aya kopepa wese lokola dale na bango etondaki babengi papa oyo aya kosala bango musala papa ayaka ata ye lokola aza na experience ebele akoti na kati akoma kaka na suka boye nzoka te dale eumeli babrike deja elembaki ekweleli ye akufi sur place esali mpasi andenga kosakana te nde mala moko bajeni ya quartier baye kozwa bamemi ye baevakie ye bazali kosopela ye mai nde bozali komona boye mpo na kosove ye pasi na mawa en tout cas esali mpasi komona ndenge papa oyo azongisi molimo na ye epai ya nkolo likolo ya kopepa dale nango tozoloba boye bato babengaki asala musala bazali komonana te akufi kaka boye epourtant na ndaku bana banozela papa aya mpo akendaki musala makambo boye esengeli interpele bato ya misala maboko ntango ozali kosala musala esengeli kozala prudent mpona koevite likama molimo ya papa epema na kimia akeyu oui kobanda na direction ya kasai ti kokota na avenue du commerce nzela wana pa moyen moyen olobi eza te Karine Mbembe. Nzela ayo bozali komona babengaka yango nzela Kasai ebimati na coin commerce ezo relier commune ya Gombe na commune ya Barumbu kasi esala bambule ebele ebeba kaka ndenge bozali komona yango boye etikala kaka bongo awa salite nde salite makadam elimwa donc esika osoki kaka okomi okokutana kaka na bapotopoto nde potopoto liziba bama esalema evandavanda kaka bongo botala kaka bino moko ndenge baisage ya nzela oyo basalelaka yango na mama na difficulté ya kosakana te mituka nyonso elekanaka awa o grand car taxi tope transco bozali komona soki kaka ekomi awa avant chauffeur à s'engager, il faut aller belana nou po ko tambole za la kaka malembe. Bota la kaka bino moko ndenge zo le kapo eta nzela eza ya mabe makasi. Ba wewa pe koto ba koma kozwa kaka mupanzi mupanzi ata oza grand chauffeur ndenge ni so komi awa. Oko maka lenga lenga. Mupanzi koto otomoni ngomba moko ya bazelo esalema evanda kaka bongo kutu. E komande kosunga ba pieton oleba le kanakati ya mai potopoto na salite ba koma na bango ko devie potopoto likolo ya ngomba oyo kokamwa mupanzi nango ka niveau bouche na ndenga kosakana te salite nde salite bosoto solo moyen te oyo bandaka na bakipa te kabila sali mandala ya silisi bakipa awa te felix oyo awa nanu batali te loko moko te donc awa pende beba. Naibi te gouverneur de la ville musala na bango est-ce que azwakata ya kotambola quand même te na ville amona ka banzela o ndenge zate gentil ngobila tuzolela na gouvernement tuzofuta ba impôt tuzokota li ba moto eza na kichasa 500 fois par jour o tuzofuta chaque jour papa gentil ngobila mbaka gouverneur a ville ya kinshasa na papa bourgmestre commune Gombe yango totuni motuna est-ce que bozomona bozo beta kara ponzela kasai commerce oyo eza principal er mope bino mope boleka kotoyo en tout cas pardon boluka solution po eta nango eza soni makasi e normal tin ekei 40e resto du cœur e uti ko salama depuis babanda ko lier sa ba orphelin bango banani couple ta tete ya TVC médical. Matthieu 25 et 35 et Talisi Mutu aye bakokaba po soki opesi obombisie pa yankolo vexe oyo yango ekota bango na mutema po baye bakakosunga ba demini ba kongole oyo basere tuvaka bongo na pasi bango banani ezali bongo couple très engagé na social couple ya docteur Benjamin Tatete ba kisela kaye jeni moko tozalaka na ye na RDC pe mama Violette Tatete mama mwilu oyo ya epoke na biso yango po na koliesa ba demini ba installer système
chaque mardi, Resto du Cœur. Et Zala Kabongo, en plein air, s'il vous plaît, décide Mokoka. N'a rompu Victoire, pe n'a rompu Kitamo Magasin. Banda li solo ya Resto du Cœur et Banda, bota la bino moko, oyo, eza 40e numéro, veut dire 40e fois, oyo couple ta tete, ba fongola ba porte, ba lié sakabatu, ya ofele s'il vous plaît. Ba tout pe ba comprena, ba mesana ke, so ki kaga 15h ya mardi betingingo, ba yé na kitambo magasin, e ratagate, oza la chege, oza la fazer, oza la kaka moutounet si babiso oyo, oza nanzala, o tambola, okuta, batye banzunga ma famille. Neti na 40e jour oyo, omeni, ezala kibongo, loso, madesu, na musuni, bakisa bidon ya mai. Ba tu baye, ba bandi kozobasani, ba se servir s'il vous plaît, kolia na kolia, kudia kusabalala, kaka nenge bozali komona. Bokani siye sili, ten ten, mbala moko, ba bandi kotala, ba pota nyon se zala ki na bantso to abatu, e zala pota ya nenge nini, ba bandi kosa la prise en charge na yango, bota la bino moko, ba zo soigne, ba zo pe sabakisi, kaka nenge bozali komona. Oye zali kosalema, na absence, ya couple ta tete, oye bazana mikili ya poto, kasi Resto du Cœur, e continua ka, malgré absence na bango, po, bazali kosa lango, na motema nyoso, e zate ke, o lobby, ba okota politique, o lobby, ba repostile, rien, e za kaka œuvre de cœur, en tout cas, tika na yebisa binoke, na Congo, ba bon samaritain na biso, e za bongo, couple ta tete. Oyo, nzamba pesa biso, po, kosunga, kosalisa, ezande, motema o bazala kanayango. Ah, tata nzambe, pambola couple ta tete, po, na mukie bazwaka deja, bazo sunga. E bongo soye bazwe bele. Seke, ba kolye sa Congo mobimba. Rien à voir na politique. Boyende zalaka. Resto du Cœur. Eza penza, œuvre oyo, e outi na motema. Boyende zalaka. E keyo! Oui! La police ya Mokali ba kangi bongo ba kuluna oyo, ba lingaki ba boto la ba police munduki, ba tse bango maboku, bango yoyo. Tose 0 R juste, R local ya Kinshasa. Kamera ya Fabrice Maziam ki takate kiti na butu wana. Awa tozali na route Mokali na Kimbancheke sécurité zo ah pardon ba difoko lukele ngo kombo général Sivano Kasongo. Kal boule zo belela. Basino mi bale bomoni boe. Menace tani fako sakanate ba katande ko bozali komona be tia. Nyon sa wana pona ko luka ko boto le bilo kwa zalaki nango. La police ye wana be po luke maîtrise tente ba lobi keba biso taba zulu toko liya o kebanga ba benga ngambe li mbele msusa lobe kebanga zoro mabe e yo fo mwama. Police pe lo kwa zali professionnel ameke intimidation be waya deja non susi na bango botu nanga nini. Ba boto la police mundu ki ko kamwa toni ni yoka communication oyo. Bon, mande kwa wana mi bali moko asuki saki ne kwa wana ya moto. Bakata ke gilets, bazaki ebele, alors babima ilo wa manifestant, bakuluna bakalaki ye, babotola ke mbongo pe bazokisa ke gilets. Moko, tant police a sankeri, na citation po akanga, pitu wana moko, moko wana aye, abani ko menace police, pe azowe la munduki na police. Yawanga mona komaki sur le lieu de la maîtrise bango. Bakondi ya ville province a Kinshasa, tala, insécurité bomona, botala wana lisu morote, boba ki sa demisu, soit boba ki sa rappelle 3 misu. Po, niveau insécurité, ça l'est surtout na tchang. Surtout soko kota route Mokali na butu. La police renforcée ma mesure. Po, y'a normalité population, comment vivre en inquiétude maraz. Hé, ke yo! État y'a centre de santé na Congo central na village Mvululu, eza ma be makasi. Ah, ouana province y'a Congo central na village Kimpika de. Une grande partie de la population a besoin de santé dans le centre où vous allez comme mais na kota la yango boye ezo répondre à la norme te po batu ba ka kozala traité awa to koti na kati molili ya nyama po awa courant bosana ba mur salité kaka ninge bomoni oyo toza cirque bintie kozangi awa te microscope bomoni batelemi si boye ezana ngo esthétique ya pamba po
esalaka nango te ebongo na ba chambre tala bambeto ba muse nzuluke koma deja ya kala awa odra bosana soki oza internet yaka deja na liputa na yo moko yango kotanda na mbetu moko yango kofinika na pokwa neti jeune fille bozali komona ya utaki kobota tala ninga lali na mbetu na bebe na ye mupanzi centre de santé kimpika de eza na ba difficulté ebele kutu tala ba installation hygiénique oyo ba malade basale laka okoyoka mawa toilette ya coup direct basala na mandalala libanda batia porte ya tol ebongo mupanzi awa nde kote basokole laka douche eza bongo ya brique mais eza inachevé ebongo na kati tobangi kokota po ya minene eza na kati na micro ya quel boule mag yoka communication oyo toza na bato bazo ya bazobela bazobela mais basale eza mukie toza na bani mukie Il y a un autre déclaré, tout déclaré à ta autre, ceux qui les souillent, que Zana. Espace n'a si mes alliés. Oh, il va couper au bac, ça va sale. Bah, espace est allé, mais le col à l'obo, au mort, quand il est là, quand il est là, quand il est là, quand il est là, quand il est En tout cas, ministre ya santé, papa secteur na yotika to ebisa yoke, eza na mikakata nebele, po balobaka, la santé n'a pas de prix. Mais ba condition za na centre de santé oyo, ezo pesa kobanga, oza na idete. Eza la kanini? Boye penza, ata yo moko, tala penza, tala ba condition bat bazo zula ba soin. Kito kote, ministre ya santé, mekana nuko ameliore, condition de traitement ya ba congolais. Po boye, ezo sunga penza te. Ekei! Mikolele keto la kisaki mino mama moko na province ya Sankuru, azanaba na ba indikape azwi lisungi. Après avoir kolakisa bino mama oyo na province ya Sankuru oyo abotaba na misatu ba personne vive avec handicap papa na bango akenda koluka ti lelo des stations koni azonga raté likolo ya pasi bonne melangai ke lokola bato mité malamba sila te chance kosunga e komana yango responsabilité ba diaspora basala ki geste ya bonne foi na nzela ya déjà quel boulmag po bazala ki très touché Comment la modèle maman Oyo a zalagi ko soufri DJ Kelboul Salanzambi David na tour na ye a délégué moko ba reporter Freta Semba Maku Oyo a zali ko séjourner awa na Sankuru pour na ko ya ko sala remise enveloppe après avoir ko solana maman maman zui enveloppe na ki toko a sepeli a sali communication na ki tété la Papa David de Lusaka ndo a nevé la pour tout ki manisha tché Lusaka la akinyu Lusaka sambanyo chokaleni tuvaka nga anautu Dimile kokoanyu Awunya shunga katume sambi uhadi sarahi ama Lusaka lifu Bo yende zalaka Bolamu epola katene nga balubaka Chika ya tenzambe Apa mbola mutu oyo Apanse na fami oyo Pona kusunga bango Kel bulo yo E umela umela Pograsi na yongo Nde batwe bele Na kinchasa pena kongo mobimba Bazali kozwa bongo Lisungi Iye normal Oui. Page rose na édition elle est loti kato souhaité heureux anniversaire na Dalia Blessing Fwamba mwana nganya mama Ligi na berger Edim Fwamba depuis États-Unis oyo azo fêter anniversaire na elelo que du bien que du bonheur na yo Dalia Joyeux anniversaire heureux anniversaire tous nos vœux sont sincères pour ton âme Joyeux anniversaire, heureux Joyeux anniversaire, heureux anniversaire Tous nos vœux sont sincères Pour ton anniversaire Joyeux anniversaire, heureux Joyeux anniversaire Heureux anniversaire Tous nos vœux sont sincères Pour ton anniversaire Bokanisi et Sili, Tintin, c'est comme ok Nzambe, Ngomwa na yo na elisu liboso na o papa Papa na lobi boe mkolo ozwa décision Omemanga na Lola. Nzambi,
Kosa no ba jete ke olongolinga na Congo o meminga na Lola nzela etazini poto ke Lola. Eh papa, soki Lola ezala kavuko mango ifole kanone etazini papa na nganzambe. Papa limbisa ngana desevoa yonde na kimelo na nzela oye bata ngana mona etazini boy papa otala pena bomoni mtu azate. Fu etazini na mona ngonde ezala Lola kunena na ngote papa. Merci beaucoup. Na kufungu ama. Nzambe pena atala mwepecha mwa zate na kimi. Mbaye mwate kufi. Quel boule ya lelo e komi na suka tika na profite na okasyon o opo na kopesa mbote na kojaka kabuya ya balobi orfele patron mobala mwindu depuis Etats-Unis ngala bino tokutani mikolo mizali kuya.